lokuta bana mboka Congo omoni faso balongoleli Jean-Marc Kabund botana mutu na bino kezali violation ya mibeko ya mboka Congo. Constitution na biso lobi ete ni n'est censé ignorer la loi. Né nazabwe na yebi ke Jean-Marc Kabund tisiko aza premier vice-président ya Assemblée nationale. Bobete ya Jean-Marc Kabund maboko. Babiloko wana bango ba osala ba suka mabe. Rositi Mangadaya, IDPS est capable de exploit attaque toute partie mususu ezate. Yani mama obeta, kobeta vraiment kobeta. FCC, mariage Joana, toi na posa na lisute. Je vous dis bato bako kanga maneti na filme. Ngana ko souhaiter ba sala bango kasho na bango démocratie elingoloba état de droit. Balukele kine mwana ntemi makambo. Balie mbongo na façon moko kozana idete. Eloko oyo esalaka force ya mboka ezali unité. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! IDPS viva! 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 Etienne Tshisekedi, héros national, Félix Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo, élu et confirmé. Merci à tous les militants de l'UDPS. C'est Sengomune na kozala sika toza na base na siège à dynamique base Mokonzi ezali moko ya ba structure à UDPS eza implantée na Congo central. Richard Mwapoul vous dit merci de votre fidélité na MC Pro TV. Merci à toute l'équipe de MC Pro TV na Moni Gypsy Sanga, Joe Bingongo pour soutenir émission Oyo. Alors lelo tozo lobela IDPS, comme vous le savez, beaucoup de l'eau a coulé sous les ponts depuis que le président de la République a la place Ouana. Alors, perspective à venir les années, qu'est-ce qui a été fait par le passé? Et actuellement, IDPS a positionné une face à allié, donc nous parlons des FCC. Tout cela, nous en parlons dans cette émission, dans ce numéro spécial de Sous les projecteurs avec Héritier Botouli, Azali, président interfédéral et il y a Ligue des jeunes à la province à Congo central. En même temps, Azali coordonnateur national dynamique base Mokonzi. Tozape na Ndegonabiso Bilongo Yepe Touyambaye Awa Azali coordonnateur provincial adjoint. Il y a dynamique base Mokonzi coordination provinciale à Congo central et avec Bandegonyo Sobozali Kotala Nasima Awa. Alors président Héritier Botouli Mbote nayo. Mbote ndeko journaliste Richard moko ba journaliste ya minene na kati ya mboka Congo central eza bino ndeko Héritier Botouli wazali président interfédéral ya Ligue de jeunes ya IDPS Congo central et puis vice-président ya fédération ya Cataract ya Ligue de jeunes ya IDPS lisusu fondateur et coordinateur national il y a dynamique base Mokonzi. Merci Ndeko Héritier Botouli, vous comprendrez que le titre à IDPS c'est Zalaka. Il faut qu'on s'habitue à ça puisque 38 ans à lutte, c'est tout à fait normal que structure est différente. La IDPS titre est pour la lolendo titre est pour la orgueil mais titre d'abord il faut qu'on dise ma charge au PCO. Nenge moni slogan au moko président national Etienne Tshisekedi Atika, prenez-vous à charge. Il y a un peu mon slogan là, merci beaucoup la précision, Anna, vous allez comprendre. Vous comprendrez là-bas que les alliés vraiment modestie, il faut encourager. Je me tourne déjà par le président Héritier Botouli, président de qui programme à 100 jours le Moko ça va te belé dans la prison. Awa na Congo central et logoni ni sala mais puisque pembe na biso kaka tozana nzela ya nani ya mema na Nkamba Jérusalem nzela nezaki répertorié parmi programme à 100 jours à président mais jusqu'aujourd'hui nzela zaka ndenge zala depuis quand. Merci beaucoup ndeko journaliste na sepela kanao parce que mituna no ezaka vraiment kitoko koleka mutuna no epesinga esengo makasi koleka parce que nyungu ezai kolobama mingi epa ya bandeko na biso nga bengaka badongolo miso ba ennemi ya nation bazai ko interpréter makamuna ndenge ya mabe soki bato bakoloba ete
makambo ya kitoko esalami te na 100 jours ya chef de l'État ekozala kaka motema mabe. Toyebi biso bansantu ndenge pasi ezalaki na mboka, ndenge chaque jour mwana mboka congolais abandaki kolela ezala kaka kolongwa kuna na Kinshasa kokoma tina Matadi bandeko na biso ya ba chauffeur ceux qui tobeta no lisono na bango parce que mitukeza koleka wa epesi nga inspiration bandeko babandai kolela chaque jour kanyaka akolongwa na rond-point nga bati kokoma Matadi abimisi plus de 20 000 francs ya koleisaka ba roulage mais makambo wana esili est-ce que zelo kwa mabe est-ce que ezelo kwa malamu te tope réalisation moko exploit moko o esalami te non eza exploit esalami ceux qui tolongwe na bandeko chauffeur toke kuna ndeko na biso totali makambo ya biloko kolia tope ba carburant lelo tozomona carburant mataki makasi ba ministre na biso ba osala misala ya kitoko ba osala be exploit ndeko akasia lelo carburé kiti bambani na sema kasi ba chauffeur baza ko sepela eza ba œuvre ya kitoko ezo contribuer na kati ya 100 jours toke na makambo ya construction malgré ba dongolo miso balia kimbongo uti koloba awa mais grâce à état de droit o ezali moko pe ya exploit ya 100 jours batie batongo maboko bomoni ndenge ba procès zo salama na miso ya bato to pe mokili mobimba baza kotala ngona betando mike na bango to pe tolobaka télévision et salama te bakanga dirkaba directeur ya cabinet ya chef de l'état bala kiseye na miso ya bato ta makambo asali bakanga bato kili bakonza ndenge na ndenge bazola eza exploit état de droit ezo salama et bakangi bango pona ni parce que balingaki ko créer échec ko causer échec il y a 100 jours il y a chef de l'état na makambo ya construction il y a ba maison préfabriquée chef de l'état na ba province nyonso tout province oyo a pesaki motema na ye makasi motema na ye mobimba na dossier oya ba maison préfabriquée et que province yango ezwa ba maison ebele ba construction ebele ça mezaki ya biso ya Congo central mais ba dongolo miso ba ti croc à jam ba lié mbongo à l'état to comprendre comment bato babundi koluka ko combattre 100 jours mais azoko continuer bakangi batongo maboko ebele akolobe zali ebele exploit chef de l'état sali na 100 jours oyo président héritier base dynamique base mo conseil aussi une occasion pour nous MC Pro ya ko féliciter œuvre yo bosali awa dynamique base mo conseil siège comme kitoko ezali sika moko ya malamu te nazo signaler na bande konyoso babimana na mbanza ngo depuis kala botale sika onenge comme kitoko ezali grâce à dynamique base mokonzi mais tozana nzela pembeni awa nzela kenda nkamba question à nous répondre ngote ne bikebino ba politique bokimaka mingi nzela nkamba eloko moko te pendant pourtant ezan nzela moko ezali na kati ya programme ya 100 jours à président de la République ça signifie quoi ezali négligence à Congo central ou ezali nini merci beaucoup ndengo zongeli na question parce que na bayaki nazaki na mambo ebele ya koloba yo kata kinga na lombango merci ndongo zongisi ngai la bande koloba bo avana zonga na mambo akamba soko kiti na lufu omoni tracasserie sili ezali susu te bandeko bakomi na esengo nzela lufu pe salami nzela lufu voilà yango nazo continuer ko kolobela nga maloba nga te tikanga na répondre ndeko laka voilà nzela lufu e salami ceux qui toke na makambu ya nzela ya kamba ba nzela ebele papa ba dossier za kobima je vous dis bato bako kanga maneti na filme ngana ko souhaiter basela bango kasho na bango bake kuna na bakoto te bake mane Équateur kuna kote mo babenga 7 tonneaux ezaka ke balene balé soko tali boimai et puis moi ba il moko amike basali bango kasho kuna kasho ka ba politicien bo ibambongo à l'état papa balie mbongo na façon moko kozana idée balie mbongo ya peuple sans koyoke la peuple mawa banzela ya kamba banzela ya kilikili au chef de l'état penser na population bi population zo souffrir ba paysan ba mboka kati ba villageois ba osabilanga moye ba bimisa ba produit na bango ezate il faut na sala bango ba route à dessert agricole comme kitoko ba villageois ba sepela ba dongolo miso ba te ba bi moto alinga sa eloko kitoko te to tele croc à jam oni ba zimbongo na poche mbongo na libumu batongi ba immeuble mais chef de l'état tiki bango te état de droit union pour la démocratie elingoloba état de droit mibeko eto sama et pour le progrès social
progrès social ekobima ntango état de droit ezosalama état de droit ekoti siko na application misala makasi ezosalama na justice bato wana tu bakangami bato balie bambongo ya nzela kamba baolandela bango tu bakokangama. En bref, chef de l'État a la volonté à makasi ya servir peuple congolais, ya changer conditions de vie à peuple congolais. T'en as profité dans l'occasion oyo ya informer population mototo azolanda biso bandeko botelema na sima ya Josué na sima ya Angelo Nzamba tindeli biso son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to soutenir vision et moto ko simba e bo simba pe moto ala boko isaïe. Merci beaucoup. Vraiment maloba au lobby ndeko héritier tous les alliés vraiment maloba ya solo mais na ba action nyonso chef de l'état zo sala chef de l'état za ye mon côté azana besoin ya soutien ya bandeko nyonso totangi chef de l'état zali na ba ministre to tanga wa son excellence akasi ya bandubolo azali ministre ya économie à part ko kitsa carburant son excellence asali ba action pe belé a koti ba camion ba sodezo kota na ba province zo tika biloko kolia et à part cela ye moko excellence atambola ki na ba province mo ebele ko boma oyo nyonso ba bengi tracasserie mais sikoyo dynamique base mokonzi jeunesse ya IDPS awa na Congo central lolenge kani bozali ko soutenir pour économie en mboka oyo et avancer lolenge kani bozali ko soutenir ministre économie akasi bandumbola oyo pe azali moko ya bino bande kwa IDPS. Merci beaucoup ndeko journaliste avant ko continuer na ko répondre yo na ko senga na base nyonso tout tobetela non ba ministre na biso IDPS maboko mingi. Merci ndeko ko banana ba ministre na biso o babengi mini vice ministre ko kitala ba vice premier ministre ko kitala ba ministre nyonso tout baza ko sa ba exploit ndeko akasi ya bomoni awa peuple congolais aleli biloko emati carburant emati mais parce que azali na idéologie wana batisekedisme ya na kati ya esprit na ye na makila na ye et puis lokola jeune parce que ba jeune ba osabe exploit bele nazokende nazaka ne bandeli na bandine na dossier ndeko akasi et puis lokola jeune abundi lelo carburé bambani na se bande kwa dynamique base mokonzi oyo ya Congo central bazo sala visibilité ya misala oyo ndeko akasi asali tango nyonso balikaka na media bolandaka balikaka na ba télévision bazolobela puis balobelaka kaka pona ndeko akasi te mais ministre nyonso tout soit salé loko makasi balikaka balobelaka yango balakisaka ete en tout cas makambo eza kitoko ba ministre na biso il y a IDPS baza ko soutenir chef de l'État en fait que bonne gouvernance et monisa manami ce peuple congolais ACP là to bete ba ministre biso maboko mingi pour l'État mais ezaka ka ministre Akasia te to moni lisusu ndeko Junior Mata Ilombe azama kwa Ligue des jeunes IDPS to moni ministre azali ya biso lisusu na Congo central atoba nano betele maboko non Yves Boukoulou auti kozala président ya Ligue des jeunes ya IDPS to travailler na pe tango mola e pe azamwa na Cataract asali pe aza ko sala ba exploiter siko ba projet minene na ebi to kutane na tali ba projet na bi excellence est-ce que kokoka bi papa tozo bunda nazo bimisa ba énergie na façon to fait que ba projet o ekota na réalisation to ke lisusu na ba ministre Sylvain Mutombo azo sala ba exploit toke na ngala benga Nzambe VPM Gilbert Kakonde soko kilikamba takasere silinani VPM tozomona ba exploit zo sala do ba ministre ya IDPS en tout cas longonya esikoza esika bozali coup de chapeau boza vraiment bilombe bozo soutenir chef de l'État bo continuer na kosa misa na bino malamu biso pe jeunesse IDPS dans son ensemble y compris ba structure toza na kati ya Ligue de jeunes IDPS toza na pona ko soutenir bino na nzela ya kosala ba vulgarisation ya ba action o bozali kosala toyambi awa ba kambi na ba membre ya dynamique base mokonzi ezali structure moko combattante ya IDPS c'est avec ndeko héritier Botuli na ndeko Bilongo nde tozali ko beta maso
lisolo o ya IDPS boyebi ke toza na période moko ya mabe période ya Covid-19 et kotisi mwa mbai na pays kotisi mwa désordre na pays ba mesure o tozo benga ba geste barrière eza ba geste moko ezali édicté la République a édicté mpona ko lutter contre Covid-19 oyo et base dynamique base mokonzi pe na ndenge na ye azo accompagner musala wana président de la République pour to ko bouter Covid-19 libanda ya mboka. Alors ndeko Bilongo ozali moko ya dynamique base mokonzi awa na musala oyo ya kubundisa Covid-19 dynamique base mokonzi Congo central précisément ya Mbanza-Ngungu et c'est salinini. Bon, pour nous soutenir chef de l'État na makambo etali COVID-19 dynamique base mokonzi biso totikali simate. D'abord biso striti oyo premièrement ezana nous pour nous soutenir ba action surtout ya chef de l'État. L'IDPS totango na chaque lupango porte à porte faut ça déjà membre IDPS et là ça va expliquer la biso ya reciti ya 2020. On a beau déjà une implantation en préparation en 2023. Ouais tout ça déjà implantation en 2023. Alors pour la question oyo tout nini tout ça là pour nous soutenir chef de l'État na COVID-19 Nancy Bomoni. Dès que Makambouane bandaki biso tozaki les premiers ya Congo na Congo central awa mobimba de Kasangulu ya mwanda ya kotia laf mais merci ndeko Bilongo na précision ya moneno pesi tozopesa merci na bandeko nyonso baza kolanda msiko ba internet nyonso tozomona Prince Sangi tozomona ndeko na biso Patrick Bengo pe toza na awa na toujours na kati ya combat oyo ya IDPS. Comme vous le savez, mission et aussi le projecteur ezali aussi décryptage d'actualité ezali analyse à faire actualité oyebi que semaine passée ezalaki dominé l'actualité moi makasi départ et à vice président de l'Assemblée, premier vice-président de l'Assemblée nationale de Jean-Marc Kabund na poste na ye départ wana et sonaki mabe bande ko belé ba yamba on a némo mabe est-ce qu'ils ali FCC a banni ba a déclaré guerre contre IDPS contre CAJ et loko wana toujours sur la mode a wasikoyo na bande ko na biso ya IDPS alors ndeko président héritier Botuli pour perdre l'Assemblée nationale pour perdre l'amour. Yo, vous allez analyser la perte. Merci beaucoup, ndeko journaliste. 7 millions pour la Congo, bâtiment bavandi, donc tout ça est logo boy. Et qui n'a wapi 7 millions na mokolomoko papa. Bandeko dio midongala. Akuna base ana parti na emoko bakanga ye. Aza député mais banyati babiye bako simbete Jean-Jacques Mamba bako simbete parce qu'il a député bando ko créer ba déjà et lokola déjà justice a simbaki lokola signature ya mabe moko ekotaki na kati ya nini déjà document ne bebaki bakoka dossier ne lalaki bakoka ko continuer te mais bango na mutu makasi bani basala kwa ba matela mibeko basali oya bango ya lokuta bana mboka Congo omoni faso balongoleli Jean-Marc Kabund botana mutu na bino kezali violation ya mibeko ya mboka Congo. Constitution na biso lobi ete ni n'est censé ignorer la loi. Toute personne est tenue de respecter la Constitution et de se conformer aux lois de la République. Moutounion surtout, Moutouto a censé respecter Mibeko na biso mboka. Mais bango ba dominer, ba matela likolo Mibeko. Omane loko na basali biso to ebi angote. Ne nazabo na ebi ke Jean-Marc Kabund tisiko